Tusamba. Ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwange tata Nzambi wase yo untwadi onge tata mwanda wavelela bika wa kwa masikilanga muna yeto tuka kwa yelevu se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen. O kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Lelo ezali mokolo ya yenga oyo ezali ete le 6 janvier l'an 2024, koloba ete mobu ya sika. Za lelo ezali yenga ya liboso oyo ya mobu oyo tobandi mpe na sanza oyo tobandi. Touti kolanda matei na biso banda na banzembo, mabondeli mpe oyo euti na mokanda na Tata Nzambe. Manso wana tolandi likebisi mpo ete tokoka kobika. Solo lelo ezali yenga ya liboso oyo biso nyonso tobandaki kozela bokoti ya Tata Molimo Santu Papa Simon Kimbangu Kiangani oyo akopesa biso liloba ndenge nini tokotambola na mobu oyo na ntina ya mosala makasi ya bapaya. Posa na ye ezalaki azala na biso elongo na kati na temple, kasi brusquement bapaya baye oyo esengeli te ayoka bango mpe bakoka kozonga kaka lelo. Yango emonani ete atindi ngai aya kokomisa liloba na ye oyo abongisaki na mokolo na lelo. Liloba na ye elobi boye: tobandi mobu ya sika, malamu makambo nyonso mpe ezala ya sika, surtout mai oyo matali mabondeli. Soki totiki mobu ya kala, biso bandimi tokolobaka ete etata Molimo Santu alongola biso molato oyo ya kala, ayingelisa biso oyo ya sika. Yango mpe liloba na ye yango wana, tolongola molato oyo ya kala, toyingisa oyo ya sika. Toyebi ete na biso na bunzoto ezali mpasi, kasi na molimo ye moko ndongo asengeli yango ndenge wana, elakisi ete ye moko ayebi yango, atindi biso tozala makasi na mabondeli na mobu ya sika tobandi, mpe tozala makasi na misala oyo etali Tata Molimo Santu to ya Tata Nzambe. Surtout biso bakimbangiste toyebi ete mosala monene oyo bapesa biso batata batikela biso ya botongi Yelusalemi, tobosana likambo wana te. Ya biso tozali na kati na Yelusalemi, tomipesa mobimba na misala oyo ya Tata Molimo Santu. Na ntango batindi biso esika nyonso tozali, totiki nanu oyo ya biso moko, toweleli nanu mosala oyo ya Tata Molimo Santu. Oyo toza na mosika, toyebi ete kotonga na biso Yelusalemi ezalaka na bikateli. Ntango Yelusalemi alobi nini? A mabondeli. Bisika nyonso tozali toyebi bangonga ya mabondeli. Soki Yelusalemi asengi mabondeli, bangonga ya mabondeli toyebi yango. Esika mpe oyo ekozalaka ete culte na biso yenga to mikolo nyonso soiree nyonso wana toyebi. Wana nde maloba ya Tata Molimo Mosantu. Bisika mpe tozali bona bobongisi bisika ya ba paroisse na biso, tobosana te, pamba te likambo na ye ekomi pene. Wana maloba ya Tata Molimo Mosantu, yango atindi biso tokomisa na mokolo na lelo. Mbuta diambu dina ditusongele Tata Mfumu Nlongo Papa Simo Kimbangu Kiangani. Diambu ditwasilwa kwa Tata Nzambi Mfumu Yesu Kristo Tata Simo Kimbangu mulunga na dienena idina katukadi kidiba konyongatu diambu ntangu ifweni beto twena koto muna mavanga mana makondo lobetela kadi twasilwa dio tuka muna mvu wafunda di mosi kama vama kumole ye mosi twasilwa dio diambu dio dio twakala ngolo muna bisambu twakala mpe ngolo muna bisalu bitadi di dibundu kwa beto tuvwendi mukati kwa Yerusalemi twakivana bwa bwingi muna bisalu bitadi di dibundu bya beto kibeni katulendi yambulako kansi tufutitula ntete kuntwala bebina vo bya dibundu vo tata mwanda velela wogele beto bawonso tutomboka toganga mpile tuwengi volumbukina kutugeni kihutula nwani musala bya beto kibeni yule nwani bisala bya beto kibeni kadimu na bisala bya beto kibeni imuna tukuna toti dingi tutenda bakila mbia yina yinavondio nkhumpila ya nthungulu a Yerusalemu kwa beto tuna mwanda tuzeivondio nzengolo za zingi kanti buwidi vo nzengolo yina itadidi Yerusalemi katulendi kala yeketiketi muntimako twakihana bwa bwingi muna bisambu ye bisalu bibitadidi dibundu ye bisalu mpe byo bya beto kibeni kadi muna bisalu bya beto kibeni imuna tukuna tambudidi china tulenda tungila dibundu kadi tuka muna mvua funda de mosi nga mole mosi tango Tata Simo Kimbangu katambula kisala vontangu ina voyifweni silwa mona bankaka sibizela muzulu muzulu lisongele vo mundeke lilunga ni diambu lili mumona vonjo aeroport yina yetu kuna nzanza makaka kuna okave kuna ngunga kimbanda bankaka sibizela mumaza mona tutamona batakuizela mumasuwa bwe batalwakela mukatuka Yerusalemu bankaka sibizela muntoto muntoto lisongelevo makumbi mantoto tuka muntukalu muminkaminyo wunu kiekavo ye mumimoto bankaka mpe mumalu tutalanga bampangise tubatukanga kwa nda kuna ngola balenda sala kompe ngonda mvima batakuza izi mumalu mulwaka mu Yerusalemu tsiluluza tata mwanda velela kadi yani vo ntangu ina voifweni bantu bana bafwetika kalwaka enthangu ina kwayani tata vo tata mwanda velela nthangu nkhutu ya nwafi maza muna kinitu kailendi kala yaniko idiau litamoneka ngawe na yetu mukati kwa nzwanzambi kanti kuba mane mukwiza kota nzenza zikotele nzenza zozo zifutiwa wayani ewunu kikimpe bafutika ka vutuka imana masila tata mwanda velela Kadi muna ngonda tanu mpe zina za vwanda bapapa mukati kwa Nkamba. Papa Diangienda watau kwani yani vo kalusosi ndoki koyina yena vondio ukanganga vo unyemenenanga kaka vondio nzila ya Nkamba kayisalamiko muno yake zikanganga kolodina kanti mbwini vo nthangu yifweni nzibuli entima bizayizibwa bwino bwakuzayiziti kanelevo mana mawonso nobututatumwa katuwengi moko kanti thangu ya Nzambe bukinavo ifweni kutudye kolodina bantu benayizibwa buna bubazolele jina mama talunga na muna tata mwanda velela muna papa Simo Kimbangu Nkiangani idiao tukala yenthumba manu za mbote muna mana makata kutulomba kadi beto kwani tutasiulwa momo mahonso no mphasivo emphasi zetu za manisa twakala muna luvuvamu zimvita za manisa zinkindu za manisa nalobi mwa mingi na kikongo na likambo oyo etali na tata molimo santu papa Simon Kimbangu Nkiangani ndenge asengeli biso yango na 1921 ntango papa Simon Kimbangu alobaki ete ntango wana soki ekoki motu nyonso akoluka Yelusalemi ezali wapi, bamisusu bakoyela likolo koloba ete na avion, bamisusu na nzela ya mai babato babwato, bamisusu na nzela ya mabele ndenge tozokomona mituka bamoto, bamisusu toza na biso mpe na makolo. Bandeko na biso ya Angola komona un mois na nzela mpo bakoma awa. Wana nini papa Simon Kimbangu alobaki yango ete likambo oyo ekopesa biso lobiko oyo ekobikisa biso esika mosusu te awa kaka na kati na Yelusalemi. Mpe balobelaki yango ekete na ntango wana ye mokonzi ya Yelusalemi to tata molimo mosantu na bonzoto ngonga kutu ya koluka mwa mai ya komela ekozala na ye mpasi. Yango lelo eza komonana atelemi po ete akota ndako ya Nzambe si bapaya baye. Yango atindi biso toya kokomisa message oyo koloba ete oyo batata balobaki oyo tata molimo mosantu alobaki yango nde ezali kokokana. Donc esengeli na biso bato toza na likambo yango tozwa yango au sérieux ndenge aza kotinda biso na kati na mabondeli mpe na misala totosa. Na 1989 ndenge bapapa bafandaki awa, papa Diangienda liloba na ye ete solo nakangi makambo mingi oyo ezali ete surtout etali nzela mpona kokoma na Yelusalemi, pamba te nazali komona eke banzela eza nanu ya mpasi, surtout eke nanu totongi bandako te na kati na Yelusalemi, nanu totongi bandako te na kati na Yelusalemi. Bapaya wana soki baye bakolala tokolalisa bango wapi? Kasi banda lelo nafongoli nzela po ete bapaya wana baya na bango, biso nde molende totonga bisika nyonso wana esengeli tokoyambela bapaya. Na ntango wana biso lokola tozalaki pene, alobaka na bambuta oyo bazalaka awa na kati na Nkamba, ayaki koloba na kombo ya papa Kiniuka ete lokola boza na retard ya botongi Yelusalemi, biso esi tofungoli bapaya wana bakoya, bino nde bokoyoka pasi, bino te, biso te, pardon, bino nde bokoyoka pasi me biso te. Na ntango wana ezalaki na batata Kiniuka oyo bazalaki, me lelo Ekomi ya ngai na yo, ndenge tofandi na kati na Yelusalemi, ndenge mpe toza na ba responsabilite na kati na lingomba. Okoloba ete, tokoloba ete oyo baza na Nkamba etali bango, kasi yo mpe oza mosika, bapesa yo responsabilite ya botongi Yelusalemi. Soki olobi ete oyo baza kuna etali bango, yo moko mpe ozali komiloba ete etali mpe yo. Yango tomipesa mingi. Papa baovo lutunga Yelusalemi, kadivoka lutungili Yelusalemi kisula kala muna mpasi mundeko solo za bato mama moneka muna lumbukia ono oyo bilaka ya bapapa ndenge ekokani na ntango wana. Na 5 mois bapapa balakisaki esika pleine ya avion ekozala to aéroport. Yango wana si emonani na nsanza makaka nzela ekobonga, liloba ya papa Diangenda. Yango wana sikoyo tozali komona nzela babandi kobongisa. Etango wana ekosila, nzela batie goudron, donc ata bavatire ya mike, motu nyonso akoluka ndenge nini akokóma na Yerusalem. Mpe balobaki ete bokotia ba barrière, kasi motu ntango aza na posa, ata batie ba barrière, akose justifier ndenge nini kaka fona kóma na Yerusalem. Yango nde ezali komonana, bamisusu bakoyela na babato. Tozomona lelo ba volontaire ya Équateur ndenge bazoya na masuwa, pasi ya ndenge wana, kasi bazali kokóma kaka na Yerusalem. Bamisusu bakoyela na banzela ya mabele, ndenge toza komona bamisusu baza kobimela na nzela ya Luozi, bisika nyonso mabele, kasi bazali koya. Et surtout eke facilité ekomi mingi na bamoto. Koloba ete makambo nyonso wana bapapa ndenge balobelaki yango, papa Simon Kimbangu ndenge alobelaki yango, yango nde eza kokokana. Yango papa Simon Kimbangu Kiangani alobi na biso ete na lisese ya soki omoni matiti ya koko na nzela, elakisi ete zando ekomi pene. Elakisi ete matiti na biso ya koko, ndenge toza komona makambo nyonso, ndenge eza komonana mutu nyonso, koloba ete oyo papa Simon Kimbangu alobaki, mama Muli alobaki, mpe bamvwala misato ndenge balobaki, yango nde ezali kokokana. Botongi Yelusalemi, biso nyonso toyebi yango malamu. Bango papa Kisolokele akei, papa Diangenda akei, ye alobi ete botikali na papa Mfuma Mbanza. Ye nde nkombo na ye papa Dialungana. Papa Dialungana, koloba ete mokokisi to kokokisa bilaka, mosala na ye asali pendant l'an 1992 ti na l'an 2001 wana, biso nyonso tozalaki ba témoin ndenge nini na le 16 janvier atiki mosala. Na l'an 2001 wana apesi mosala na papa Simon Kimbangu Kiangani, oyo tozalaka na ntango wana na Nkendolo. Toye komona ndenge nini papa Dialungana apesi mosala epai ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Biso nyonso oyo tozalaka na ntango wana ba témoin, ezala biso bandimi, bambuta faki, biso nyonso ba témoin awa na Nkamba. Yango mokumba makasi oyo papa Dialungana to bango nyonso misato ya bule batikelaki epai ya papa Simon Kimbangu Kiangani, yango nde azali komema mpe kolakisa biso. Yango fo toyoka, tolanda maye oyo azali kosenga biso, yango nde il faut tosalela yango. Na mokolo na lelo alobi ete tomipesa mingi na mabondeli, pamba te oyo ezali koya, biso toyebi yango te. Ye azali komona na bonzambe na ye. Ye azali komona. Mpe tomipesa mingi na botongi Yelusalemi mpe misala ya lingomba. Donc message yango nde tokomisi na mokolo na lelo. Tosilisi bokombo Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko, twatonda lusiku musu tutambuli kwa Nzambi.